Zanini. Yesa kwaze na yo zongi la zambi. Na mobimba na yo. Na mutema na yo. Yebi saye. Gonga ya koluka zambi. Semen oyo eza semen ya koluka elongi ya zambi. Zambi ya yebi singa ke soki okoluka ye, oko vivre. Oko pika. Si tu vas les chercher. Tanga basio mousoso. Amos 5, verset 4. Nani a pambola mina butu alelo? Nani a simba mina butu alelo? Yebi ke zambi a simbi yo. Si tu es conscient que Dieu t'a touché. Quelque chose est salami na vina yo. Na mouna maboko na yo. Eloko moko est salami tombola loboko. C'est à dire, ozo bimako yako tetu la muneni ya zambi. Alléluia. Bandako yako tetu la muneni ya zambi. Tanga kuna nga version mususu. Amos 5, verset 4. Version parole de vie, verset yes. 4. Voici ce que le Seigneur dit au peuple d'Israël. Uh-huh. Si vous voulez vivre, c'est moi que vous devez chercher. Ah. Si vous voulez vivre, c'est moi que... Est-ce que Yoki? Nani aninga vivre? Zambia lobinini? Ngaïnde boluka. Soki bolingi bobika nzambende alito lukaye. Na tini yango na statue na ngai. Si tu voulais vivre lukazame. Vivre vie ezalié na kolukaye. E bangi singai na baniko lela. Nabi na lina vivre tata. Sali sangai. Tumbula maboko na yo. Kadengo vanwana. Tel que tu es là assis. Loba molimo santu. Songanga na lingina vivre sali sangai na yeba koluka elongi ya zambe chaque jour Oso perdre. Lukangai. Vous devez consulter. Ce qui bolingi boti kala na bomoi na inde sengeli boluka na sambeli eloko epomi batu ekoboma yote. Na kombo na Yesu Masia. La vraie vie, bomo ya solo, c'est pas lié à un nom. Yangwe kangami na moto te. C'est pas lié aux choses de ce monde. E kangami na biloka mokili. La vraie vie, bomo ya solo, est lié à Jésus. E kangami na Yesu Masia. Il a dit, je suis le chemin, la vérité. Betela Yesu maboko makasi. Oyebi ke zambi asimi yo telema bandako ya. Si tu es telema bandako biliyako teto la munene.